nyonso ya mboka Bopeto, mbote balandi nyonso ya Salubrité Propreté, c'est encore Astrid Kamalou pour le compte de Salubrité Propreté. Toye awa pona kolakisa bino lisusu ka ndenge ezalaka Salubrité et Propreté, c'est une émission où elakisaka bino place oyo esimbite, place salité là où il y a des immondices, ndesika biso to lekaka. Tondima basolo neti ana minute solo za makasi tondima basolo to yaka poto la kisabino pour dénoncer biso to yaka ko dénoncer pour ba bongisa pour gouvernement et bongisa population ko vivre na solo boete lelo to zongi na commune ya Kasavubu. Commune ya Kasavubu da to sala yango émission ba yebisaka biso ke balongola kasalité et consort mais apparemment balongola yango te lelo no la kisabino nyonso en live. Apparemment balongola yango te salité comme tina makadam toza en commune na Kasavubu précisément na Sayo bino mo boyebi eza avenue mo ya munene e bandi na avenue Kasavubu ti ekiti na triomphal donc ya commune moko ya munene place moko touristique place ya kitoko eza pe pembeni na babilanga mais apparemment fulu yango balongola yango te lelo tozongi su pour démontrer pour voir pour na kolakisa bino que fulu yango balongola yango te toza na Sayo fulu ezobotama kaka botama population vivre kaka na salité pour ne pas plus tarder tropesa micro na batu nyonso bapesa ba explication na bango ndeni ni fulu ezokoma kaka munene olie fulu esi ezokoma kaka munene suivez mbote ndeko bonjour maman. Tokuti opembe na fulu awa ovanda koto yo Bon nga naza débrouillère na débrouillère na moi ba desaki na nga ya sima na tekaka na moi ba pavé na nga mais mikolo yo kobanda fulu ekomi awa tozo vivre so bien te donc fulu ekomi na qualité moko donc ya mabe donc biso mo to komi na ba maladie ba typhoïde. Donc tout ça on pense que gouverneur de ville Jantini Ngobila aluka moyen atonga fuloyo ba pesa kana pousse moko 2500 awa ba 2 millions kotaka awa. Est-ce que hôtel de ville ezangi ba kayas ezangi ba zelo mais tout le monde ba tonga ngote tout le monde ngizalaka salité biso awa to vivre awa mais mikolo to vivre so bien te bana biso bazolia te po yo moko tela ndenge ba chariot te etandami boy na ba solo atako to client ngo pena ba uti lola linga somba biloko osomba ngondengeni yongo to na posta ke président aluka moyen alongola biso ba biloko awa ebongo eloko kini Bopeto bomoni camion wana te ye awa kini Bopeto za ba ONG moko bezandi c'est so de ba miyibi bazowela ba vie privé na bango moko to mona eloko moko ate oyo to mona ka okini Bopeto ye sala salibité oyo to mona ke balongola ba sai to mona na biso eloko moko te yon to posa ke donc président asolola na gouverneur de la ville ba dégager nini pour belo awa mais c'est pouce moko par pouce 2500 par pouce 2500 mbongo wana ekindaka bon eza batsa bandeko na bango awa soki bakangisi mbongo ba 2 millions so ikombe kotaka awa mona bazwi o ekokindaka na hôtel de ville o ekendaka mais toyebaka so ekendaka so soki ekendaka na hôtel de ville so bekomaka so ekomaka te toyebi yango te boloba nanga suka eza boye awa tokomi na typhoïde ya makasi awa donc tozo vivre bien te donc baba luka moyen ba dégager foule cause na pleine capitale boyete foule faut na place mo eza na bikoto lokolo ba kingasani ba kinkole kuna ba zamba donc te to ba kina na sens que na ba milliers mo oza ke ba ba public za la kate osomona pour na public bo na biso to bela maladie awa ba typhoïde donc tozo souffrir. Merci. OK. Pote maman. Ko lobi nini pona fulu eza na Sayo poto kuta no ana Sayo lobi nini pona fulu eza. Belé bazo cha ezo ebelé ezo komi okota tina magadam. Vraiment bato bavandi partir na ibindenge ba vivre te. Eloni esa ke koma na makadam. Bon, ebelé elekiti.
bakomi bazokende baza pona ni bosoto yango wana bazoya nango batia na baparcelle bazali kotia sikoyo na parcelle yango bazali kotia etondi ebele moyen te evendre lisuku na eza te nde sepoi ezokota na makadamu. Oyo lobi nini mpona bakonza mboka basala nini mpo babikini bopeto yango apparemment eza te. Bon bopeto ezali tozomona misala ezosalama mais le problème est que nani bakonzi ya mboka bazwa responsabilité na bango baluka eloko ya kosala mpona pui oyo eza na katikati ya bato oyo eza koexpose banani bamaladi ebele typhoïde malaria bomoni te bino moko bomona bato bavandi place oyo baza mal disposé ocomprendre tozosenga gouvernement na biso ezwa charge ya kolongola biloko oyo evanda esika wa te oyo eza esika kotia pui ya salite te ocomprendre. Merci maman. Mbote maman. Olobi nini mpona fulu oyo eza na sayo. Mais toza na posa balongola biso fulu ezokanga biso nzela ezosalisa embouteillage fulu neti fulu kekosalisa bato embouteillage te bakamio elongolaka bafulu eza ebele awa na commune ya Kasavubu siko nini ezozanga mpo baya kolongolela biso fulu oyo neti boye bapuso ye etondani awa ezozela mpo babwaka fulu bisika kobwakela fulu eza te eske bazomona babiloko oyo te ndenge ezosalema boye. Siko bourgmestre na bino ayaka deja alobaka nini? Est-ce ayaka? Bon ye ayaka ye soki aye apesi mwa mibeko mwa une semaine babwakaka su te place ekomaka propre mais lokola na minute oyo ye azoya te yango etondi boye. Bon siko balongola fulu ka soya ye? Oui ezala ndenge biso tomonela awa eza bongo soki ye aye fulu ezalaka lisusu te babwakaka lisusu te lokola ye mikolo azoya te yango wana fulu etondi awa. Siko liloba na suka eza nini? Liloba na biso ezali liloba na nga suka ezali bopeto yango tozomona bopeto yango ezosalamaka na baterase bazolongolaka basalite ya terase sikoyo basalite oyo eza na bapembeni ya baprince oyo na babalabalo ekolongwa biso te fo balongola yango nyonso tu mpo tokonfirme ke no bopeto ezosalema na mboka. Mbote mama. Okuti yo pembeni ya fulu ana sayo liloba no eza nini mpona fulu oyo ebimi ntina makadamu? Ah non, madame, c'est vraiment catastrophe ici. Makambo ezokamwisa biso nde tozomona fulu ezotonda esika oyo makasi. Tosepelaki na kokota ya gouverneur na biso Jantini Ngobila ebande na ye ezalaki bien tomonaki fulu te. Après un moment tomoni azongilika makambo ya kimbuta wana nde ezongi fulu ezokende ntina nzela balance kini bopeto kaka mokolo balance wana esalamaka lisusu te na bacommune bosoto mai moyen ya koloba eza te bango mpe balekaka nzela oyo nayebi te ntango bamonaka bakanisaka nini mpo na peuple te nayebi te bato baza zingazinga bazo espire ndenge nini te baza expose na maladi. Salite wana eza gouverneur nde azoya kobwaka ngo to eza bahabitant ya koto bie bata pusu nde bazoya kobwaka? Non, c'est hôtel de ville nde autorisé bango mpo babwaka baya kobwakaka mikolo nyonso okuta mituka ya hôtel de ville ezawa nde baautorize bango mpo baya kobwaka ntango bazobwaka baye kolongola me bazolongola lisusu te nayebi te mbongo ya salubrité wana batiango na bapoche na bango mpo batoka baimmeuble nayebi te bazolongola lisusu te lakisi ke bourgmestre azosala mosala malamu te bourgmestre asala mosala te alali na ndako mpo nayebi te so akenda komelaka alangwe na ya bosani na ye salubrité nayebi te na ndako na ye ezalaka nde nini te soki commune eza sali te boye peut-être avandaka na commune ya Kasavubu te avandaka na Gombe kobresa Gombe asalaka salubrité na Gombe amoni kuna eza kitoko avanda kuna koto ya ayaka mosala na 12 quelques minutes akei na ye aye kozwa mbongo na ye akei makambo ya salubrité etali ye te kaka wenze nde etali ye mpo azwa mbongo akei na ye mpo na sali te boye batalaka yango te yobananga esuka eza ke gouverneur makanisi na ye ezonga abanda lolenge abandaki mpo asalaka ke mboka ezala propre kini bopeto me ekana komisali te nde esala biso pasi yango wana tozalaki nsima ya vie na biso Jantini Ngobila tosoutenir ye mpo na makambo oyo ezoleka eza bien te tozalaki te abenda bakubenesa matoyi basala mosala te bazoliaka mbongo ya pamba mais c'est le gouverneur ozotala ngai ozomona ngai bien yebisa bato na yo bazoya mbongo ya ofele basala mosala te kimuyibi eleki basala musala esengeli. Merci madame. Mbote mama. Ovanda akoto yo? Nafandi ana Kasavubu. Olobi nini mpona salite oyo eza awa? Olobi non nini yo en tant que jeune na salite oyo boyo vivre nango eya nini? Mama awa biso toto nyokama trop de bangungi basolo en plus nayebi te soki fulu oyo bakoki kolinga batyongo so wapi
na biso solo oyo ko tina bandako surtout na butu so bazu te ozwango mais mama tokoka te tala Kasavubu tala yimodo mo tala na biso tozo niyokama na degré moko ya mabe na biso yo toyebi te soki Gentini akozwa charge ya biloko oyo alanse kini bopeto yebisanga siko tala bapusu komana bana siko tikuna bapusu yebisanga mama omote boya bien te balongola yango siko tala ndenge komeli ondie na butu babakisa yango ya kokobakisa esa yango te mama nanga omo na biso todo nyoka bangungi yebisanga siko ofandi bole mso liabo sola fulu wa eye omo tifo di pe yango bino mo en tant que ba jeune bo sala nini boloba nini po ke fulu o esila toloba na Gentini Ngobila etake chef toloba na ye te mo contrôle bezo fulu oyo ezala awa te mokonza batu asalaki mwana fiske na ye mais to ba fulu ngo on dirait ezaki ndoki bourgmestre na bino bourgmestre biso mama totika mama na bi totika mama totika Gentini Ngobila ye dans une autre charge ya ba fulu so y était mais on nga ba fulu comme tina prince fulu tina prince ta ordre ma diminuer fulu sopani ma fulu et tando yo monte et sopani na prince et sopani moi ça dit et sopani ko sopana ba taxman et comment la msufu ça bo akodate fa ko tango asosa po nini solo oyo wapi solo mama tonyo kama bana suka ezani le banga za suka oui Gentini Ngobila asalama effort pour la foule oyo asal effort pour la foule pour Kasavubu ya commune mobo eza ya bien commune oyo yebani siko ba mutu kuna Kasavubu pour ba le koma tina ba prince soni bonela bien te ba solo na butu typhoïde ibisanga siko to pesa Gentini asalama mune to pete chance asalama mune ye abango banane bale tina suka merci. Mbote papa. Ouais, bonjour maman. Tokutu awa pembeni ya fulu. Ovanda koto yo? Ouais, ouais, za quartier na biso vraiment tokoleli. Donc tozo inquiéter mabe na habiter na loba ndengeni. Tovandi koto. Siko pona fulu o bino mona ba jeune mobilisation na bino ende bo s'organiser te po bo sala tout po fulu ici là. Omoni fulu oyo, c'est bon ndingo lobi ba organisation ba jeune. Mais eza eloko l'état mutatiango wana. Au moins niveau ata biso ba gente s'organiser c'est impossible. Eza ba biloko mo l'état ninga tsaki wana, il faut alongola ngo régulièrement. Ozo comprendre. Ninga zo tika la boye sala bien te. Aweza ya sayo, avenue oyo eketi comment on appelle ça? RTNC triomphal, ozo comprendre. Donc ba konti ba legaka belé, tozana ma poto a. Tozo lela mabe, tolobi de presque na ba chaîne belé pour na fulu oyo. Depuis l'époque, il y a papa na biso a outé au Kende jusqu'aujourd'hui. Les autres ont na papa Gentini Ngobila. Tant que ya Gentini ya ki to mona ki mo un peu changement. Mais passé de 1 mois to mo makambango ezongi nango susu. Siko tozo e batte ba konzi bino bozo tombela biso ba fulu to dae to diminuer ba effectif pour lia mo na biso bien to comprendre te. Pour fulu la milimo mabe. Vous comprenez fulu c'est l'esprit démoniaque. Bon bino boye botieli biso fulu. Tout d'abord, tous là na se ba gaz est toxique. Vous comprenez? Au moins de toté mi boy parce que to mesani déjà. Mais mutu a outil côté muso soraye, eza ma scandale. Donc na habité pour toi na ba Afrique, hein ou bien pour toi na ba Kinshasa ya bo trouver normal. Oyo donc na habité na benga ngonde do oyo eza makindo ki mato mona na mboka na biso. Beaucoup merci na bino mama metambuya ya bon maman na biso vraiment omoni o pesa compétence maman te ya photo landela ba makambo na ndenge makambo ezokende mais mo pe attend que mokonzi ya commune na eso landela yango ko sila mais non yango na loba aza particulier te aza l'état ne muteti place wana pas landela commune na ye siko compétence ya maman te na ka responsabilité ba fulu est-ce que simbami na ba bourgmestre non na boite yo tant to landa na ba TV ba lobela likambo fulu est-ce ça ba bourgmestre nde ba simi makambo non yesi apesa rapport mais dit to ça bo rapport mobimba yango rapport bo excusez nga so na loba na haute voix po to lobi netinga na lobi ata ba 500 émissions ka place to télémia pour na fulu oyo
toza na bana ozo comprendre bana bazobotama basolo oyo eza ma bien te yango mona lelo bato bazokufa brusquement na kati ya Kinshasa bolali bolamuki bo ba muto te bamemaki boadaye bo comprendre te boadaye pourquoi babiloko oyo na bia bakonzi bino mabolinga bosala eloko mo bo po bodimine to ya bamort na kini bozwe batelo oni ebomambwa bafulu ozo mona oyo yozo mona muto atambola bonne santé mazadi ya malade amela po basolo eza toxique ozo comprendre donc oxygène vraiment to kokate donc liloba na ngai suka eza te liloba ezali ke no fo baya kolongolaka bafulu baluka système na bia l'état azalaka capable de tout ozo comprendre to vivaka boye na kati ya état na biso lokwa Congo l'état na biso ya ne lo monte ko lekela ye ozo comprendre soki lekeli ye akenda ta libanda sengi ba renfort mais to comprendre de soute ba continue biso vraiment bolimbisa ngai nazo ba te soki bo bino mo bozolinga boye nazo comprendre te pe lo mona na tuna ya mama siko bafulu nyonso ya Kinshasa to ya funa ezobwaka ma awa to ndenge nini nazoyeba te maintenant amona bafulu ezouta de part à d'autre ezoyaka vers Kasavubu na Sayo ezosala pe moi pasi donc komi nango komi na fulu tozo comprendre te donc Kasavubu ya komi na liboso au président na biso avandaki déjà parmi ba commune historique na kati ya Kinshasa ozo comprendre donc bosala biso plaisir biso bana Kasavubu to le livre maboya bo évacuer fulu nango danger te yango kake non soki bosali yango ma likambo nyonso ateza munene mais so bosali yango programme boza na détermination volonté et aussi là moi je crois que bato baza na responsabilité fulo bakonzi batali makambo bazaka même na volonté balinga vraiment bopeto omoni tango tozolinga salite alors tozo koba kaka toujours na mabe tandis que Congo to na posa changement tomoni lo mo bozaki ya se bino tango boye bosilisi mo eloko wana elingaki ya mwa danger bosilisi yango et après tomoni ezongi omoni ke esa mwa bien te omoni oyo eza dia tokede na vaya sika vaya ya chichi bamakambo nyonso ya kala tobwakaki siko tomomona bafigure yango neti komi kosala répété bafulu oyo ezalaki bongo par avant mais komozonga to le livre ma papa na biso Gentini Ngobila donc sala ma différence. OK. Ouais, je suis dans le coin. Ah, maman, to bae. Biso ba misusu oyo to longwe pona mama full oyo. Donc to tiki baleki bazawana juste là pona full oyo. Bon, siko comment dirais-je l'état a bana ko raisonner ndenge nini batu ba ko respirer. Et ça étendu munene. So OK bo mona de sayo ti presque ça vous. Donc batu baza awa baza ebele so to bito compter nombre ko le kataba na ebité so to estimer comment mais batu nyonso bazoya bazosopa fulu na bango mutu susu akende azwi fulu na ye azwi fulu na ye ayene nango tina sayo aye kobwaka bafuti embongo place uti kuna ayene nango tina sayo aye kobwaka. Non, c'est ça service mobimba. Ça service mobimba ils sont chargés na mamwana. Des bata pousso na bazana eza na ba service sanitaire. O eza na ba commune. Alors, bazo boya ko boya na ba commune na bango bazo boya ngo juste awa. Bon, je sais pas ce que ça gambela ka mute ko produit. Eza lieu oyo gouvernement sala ki po boka ba poubelle po baya ozwa ngo boka. Gouvernement mdasala ki lieu po boka ba poubelle. Non. Individu mutasala. Non, mutasala ngo vete. Eza quoi eza nini eza ke bourgmestre na biso andima ke salubrité nyonso oyo bapesa banini ba chariot wana tout bango banaki koya kobwaka ngo awa koya kobwaka ngo awa bamama bilanga bazozwaka fulu wana bautilize yango comme fumée kozwa yango fumée bazokokunda yango na sama mabele et puis endroit comme il propre so oza awa ozotala bomona espace verte bon lelo toyemona batafulu batapuya nini ya pusu bamoya na matiti on irait vraiment commune ndemda esi bango boya ka kobwaka awa donc mutu nyonso auta boyi na gambela fulu na ye aya bwaka so iba ramasser boyi aya bwaka alors mutu aza mieux placé ya ko arrêter bloc wana sakaka mama na biso bourgmestre na biso soki alobi non mutabora susu fulu awa te mutu a respecter assez ba gens na ye bazawana mutu nyonso a respecter siko so balobi babwaka fulu awa te
bafulu mosusu bafulu nyonso bino na bato bovandi aux alentours ya fulu oyo bondo bwaka bafulu bon sikoyo nga mpe na pose question liboso tobanda kosala ndeni avant fulu ekoma ezala bato na bato bana baide na bango nde bando so mpe tozala na quartier ya sosati toza na quartier ya sosati ya quartier na biso tobanda kobwaka babiloko na biso normal et puis bamama bazwi mais edéborde tala ndeko mingomba so otali boye omona na ngambu oyo tala bato apusu nde balandani milongo bakokoma ntina mposa savu dis-moi ti soir sikoyo bafulu awa ekozala ndeni ekodéborde ekobima ntina balabala niveau deya bakomi awa mpo batina bao na kati baosa su na kati te bakomi ntina balabala sikoyo omona ekokanga makadame eyambouye situation tu vois eyambouye situation donc bamama kote oyo balembi na kolemba gentini bourgmestre na bino moko ayaka te bourgmestre des fois ayaka soki gentini aye ndoko mona ye aye avant gentini ayaka chaque jour te alors bourgmestre pas ayaka chaque jour ta est-ce que ne doza bourgmestre aza lelo non aza te ayaka te mais il y a les services sanitaires qui se fait basosala oyo azowuta na salité par-ci par-là donc azoya nango juste azoboka na nini na cimetière oyo donc on est assez ya koyoka bato bazodéclare solo même le Nigeria bato batekaka bana ebele oyo batekelaka banigérien bafille na biso bacongolaise bazokufa mpo ani mpona solo baza en face ya réalité oyo etali en face ya réalité oyo eza liboso ya place bazotravaille liloba na biso asuki ezaki non basala de toutes les façons baévacue foule oyo donc oyo eza kaka ke biso bana ya kasavubu donc tokosilika tokotomboka bomona jour mosusu bitumba awa na bato ya pusu donc ezala problème mabe alors ngaka vu tosenga sikoyo na gouvernement azwa makambo na ye nyonso en charge oyo etali les problèmes sanitaires donc nde eza boye bato oyo bastope bango batika kobwakaka bafulu l'état ndenge oya na baangene na ye azolongola babiloko oyo azotala niveau nini akomi soki alongoli akomi na niveau moko boye omonake non mafulu ekiti alors ntango l'état azosala bato ya poubelle kine bato oyo ya nini bazosala baorganisation oyo balokota bafulu par-ci par-là na balabala bazoya kaka kobwaka kaka place wana 10 mois ici la journée et aussi la te omona baye babwaki par exemple 2 tonnes ya fulu baya longolaka soki 1 quart yebisa ngai après lobi babwaki donc yaloka babwaki 10 pouces baye balongoli demi pouce lobi babaki susu 20 pouces baye balongoli 2 pouces dis-moi sigo yebisanga siko ça n'a pas de sens. Bakonzi bino côté boali propre stemai ba Solomon boy biso mo ba sol na biso bo créer biso parfait si ka to ebate vraiment merci et comme on compte la taxi boy ba o ka ba sol jona excusenga maman toza ba cadre lobby to sala ba msam susu ngai place on a travaillé là msomoni ko tina pala no ko kota te il y a tout un design au moins la image mo parfaite propre mais place biso toza tozokolela ovanda bwe solo olinyango te meye ni ezalaki liboso lupango na yo wana babi bopeto bien si bopeto ngo esalama na wapi balota bafulu boya bwogela ngo bato mosusu bakufa est-ce que ça a un sens non ovanda koto oui na bande ovanda koto me na longwa point dans la longwa po na zone circonstance mo venaki donc opportunité mo mona na kinande Luanda olobi nini mpona fulu okendaka Luanda apres ozongi olobi nini mpona fulu donc bino mo bozomona te mpe leta ye moko azomona te ke donc Kinshasa eza ya kobeba imo mpe leta azomona te Kinshasa mpe ndenge ebebi bafulu me ngai nayebi Zaire ya kala oyo biso tobanda kovanda Zaire ya kala ezalaka modele ya boye te soki toyebisika nani président ye moko na Mobutu soki ayoki ke place boye donc kuta olobaloba ebele to soki kama place boye eza ya kobeba ye moko sile etera kokita aye kotala mais l'autre complète ba konza lelo ata biso na Luanda boye te biso mo na Luanda donc propre au mo na Luanda mo aka bien au mo na kitoko donc ozaka à l'aise full pe bona miso batu boye donc kitoko te yo lobi nini nano esila ekosila ndenge nini bino mo population boboka se
bon ekosila soki leta moko atelemeli mpona likambo yango leta nde moto atelemaka so leta atelemi abi lelo mpenza fulu ekoki kobwakama awa te atie basoda pleso fulu ekolongwala yango so batie basoda me leta ye moko atie bato aolela yango mbongo nde leta nde atie bato na nde neti ndene bato ya hôtel de ville bazolela yango mpe mbongo bon wana loba leta yango ebebi nango epo biso toyebi leta akalelaka nde mosusu leta akala bosa donc bosa mpe mosusu na ndenge mpenza donc normal non selo biso neti tozala na lwanda bongo non leta na biso mpenza ya lwanda yo moko oyebi no oui te na ntango ete na congolais me na bana lwanda liloba nanga suka donc leta azwaka asipo donc azwaka charge ya makambo donc baplace nyonso eza ya kobeba koto donc soki na balemba oki beroto osama neti befula baya boye bokolia boye na libwanda boye basola boye omona te eza maladi donc lete moko mpe na miso nyonso omona te ke oyo eza maladi ete osengi na junior lembalemba papa junior lembalemba donc ye azobongisaka kimbantieki bopwani ita komona mpe koto mpe abongisa te tomoni oyo ozoleka pembeni ya fulu okangi zolo solo olobi na nini mpona fulu nalobi posa na ngai bolongola fulu po eza mabe katikati ya ville neti Kinshasa fulu ezala boye katikati ya bato eza mabe po ezopesa bamalade yango tosengi na gouverneur ya ville na biso atala likambo oyo alongola fulu oyo. Mais gouverneur déjà lancé Kin Bopeto apparemment fulu Kin Bopeto ezokoma te po fulu eye ntina makadam kasi po basalite nyonso tolongolaka na bandako bisika ya kobomba yango eza te yango baya kobwaka awa boso bazoboka ifo batiaka ntina makadam te wana eza mabe wana eza mabe wana ezosenga biso mpe bapopulation tozala na conscience ya koyeba ke oyo eza makadame tokobwaka fulu te po eza nzela ya mituka na nzela ya bato lobano suka ezani lobanga ngai ya suka ke tozwa kaka prise ya conscience biso population totika kobwaka salite na makadame eza mabe. Merci maman. Merci. Oui, bonjour Tantine. Tomoni pembeni na fulu awa réaction nango eza nini ntango omona fulu ekomi ntina makadam ça va epesinga kana parce que na bakunzi oyo bapesi ordre awa mpona fulu eza makambo ya soni mpo nini parce que gouvernement central na provincial bazosenga makambo ya Kin Bopeto sikoyo Kin Bopeto nde yango bazwi fulu ntina katikati ya balabala ezali koindispose baoyo bazoleka solo étouffé bango tandis que ezopesa bamalade ya batyphoïde bamalaria nde toali kosenga na gouvernement provincial na gouvernement central bazwa nde engagement ya salite oyo na fulu oyo eza ntina kati ya balabala mpona koindispose baninga bapassagère na bamapango oyo eza pembeni ya sayo sikoyo Kin Bopeto deja ebandaki apparemment Kin Bopeto nani eleki te bon selon information ya type oyo azozwa mbongo awa alobi mbongo wana ekotaka na trésor public alobi ekenda epa bourgmestre ya commune oyo ya Kasavubu nde azwaka mbongo wana toyebi misala asaka nango te parce que so otali awa salite tala salite bamai epuis baninga bazoleka baza mpe mal indisposé tout ça nde tosengi na gouvernement azwa nde charge ya makambo vraiment. Ça va, merci. bandeko tozongeli micro na biso ya salubrité topesaki ba intervenant boyoki bango moko ndenge balobi que fulu oyo balongolaka yango lisusu te Kin Bopeto balancer Kin Bopeto pas gouverneur na biso Gentini Ngobila apparemment Kin Bopeto ngo ezali kaka le premier jour au balansaki la suite nyonso wana ezali souté minomo bozomo na fulu eza na prince na makadam embouteillage comme koto parce que fulu comme tina makadam population azo déplorer yango makasi baza na problème mingi na fulu longue place ezala ki tour à liboso to salaka émission to kotaka tina kati mais lelo il y a pas moyen d'entrer. Il n'y a pas moyen. Place biso de télémaka. Il n'y a pas moyen au téléma. Place pour full yeti place yuana. Donc, nous avons respiré dans passe naïbi qu'après nous avons typhoïde. Là, c'est sûr et certain que nous avons typhoïde. Donc, bato pusu selon ma intervenant balobi bato pusu balobi que bazana site ya koboka sous full té. Batikali kana site moko site oya sayo. Nde site o batikali donc moko site sayo. Nde batu ya pusu presque à 24 communes nyonso ba oyo bwaka ngo awa donc baza site msute apaka oya sayo nde bazo bwaka ngo awa mina siko bino nani ba bourgmestre commune ya Kasavubu oyebi bien que
awa ekomi kaka kobwaka ekomi site principal bato nyonso baoya bwaka salite awa. Qu'est-ce que tu fais en tant que bourgmestre kolo commune? Bamusu ba déplorer balobi bato pusu balobi ke baka bwaka ngo awa bapesaka 2500 francs congolais. 2500 francs congolais wana et que bango selon bato bazora 2500 francs congolais babi ke na trésor public. Après trésor public ce que est comme na trésor public et que nara et pas ya bourgmestre. Maintenant maman bourgmestre au sala na monga ngoni taniske commune en salité boy. Tous en sérieux. Bango ba pesa 2500 na pouce moko. Par pouce et pesa 2500. Supposons que site musu yo boka salité ezate ezara awa na sayo. Yo on dit mais on peut pas commune musu ba site musu e kufa ezara awa. Presque tous les 24 communes ba boka salité awa. Maintenant yo on dit mais yebi très bien que ba boka ba salité nyonso presque 24 communes et yara awa. Yo attend que beaucoup mestre ya commune o sala nini. Bango ba yo pesa 2500 et qui na trésor public après trésor public et yara la poche na yo madame Metambouyi. Beaucoup mestre ya Kasavubu o sala nango nini. Yo que la population mawa, les gens souffrent ici. Attends na sala émission oyo. Non mais la pona ebike na suka na rozolanga typhoïde c'est certain. Nani cameraman nanga a souffrir makasi po solo moyen zate ebimi tina maka bat nyoso mi toura nyoso ele ka soto filmer bango mona ba kanga zolo. Les gens ne peuvent pas vivre comme ça. Les gens ne peuvent pas vivre comme ça. Tolo bango to denosarango pour bongisa bino ba autorité ba tiena ba commune bo bongisa po bat bako kufa boete o eza typhoïde eza malaria solo wana bat bazo respirer oxygène na mabe malgré ba utilisaka salité comme engrais chimique mais eleki oyo eleki na de commune en commune nazongela ba commune te mais on nazongela ngo po tour liboso na salaka ezanga muke et puis baloba ke balongola yango après na ko zonga mpona moni ke ba longa na bango yango te kin mopeto bat ba ebi yango te ba camion kin mopeto eza muke to esili to nito yebite ba mango no sezo kota na ba récolte ya ba tout o bazo boka saleté bozo sa nango nini population eleli soleleki atanga mna lo baboye nazo melango po na ebi ke il y a pas moyen de faire autrement ezate fora na loba na melaka solo commune na Kasavubu eza commune mo munene Kasavubu eza na population ebele. Population à Kasavubu eza 5,05 km². Densité na munene à Kasavubu eza 5,05 km². Donc eza munene bana député moko bana bourgmestre na bango madame Metambouyi o bato ba mona raté babi ba mona raoka soki gouverneur aye awande ba moni ovanda moko ozeli gouverneur aye bokei. Ezalakate bana population 152, et quelques habitants. Donc baza la population ebele. Mais comment on a déjà ba statistique en 2004. Ce qu'on a ça statistique en 2019. Au moins niveau bato bazo souffrir. Mais comment voulez-vous être bourgmestre en plus une dame? Oui, surtout que moi ça linga salité, moi ça linga propreté. Mais yo moi si batio awa solution ya biloko zo zo ngote maman, fais un effort. Ça moussa na comme il faut. Batbako vivre en salité boété, en tout cas c'est déplorable. Batbako vivre en salité boété. Ça là effort sous la population, salité au long pour foulou. Et là comment créer un embouteillage dans sayo et zali foulou. Foulou ba comment tango tina makadam. Et là comment créer un embouteillage na pesi mino merci balandinanga nyonso ba internautes nyonso ba téléspectateurs nyonso na pesi mino merci batou on besoin soutenir émission salubrité et propreté na pesi merci na ba nyonso ba pesa nga ba conseil ba remarque ba suggestion na bino to komango to la kisara yango pa ba autorité compétente po ba yeba nini ba autorité compétente po ba yeba nini ba ko sala nango. Merci na caméraman nanga Jacob Ngongolo. Merci na Congo Best TV pour le reste. On se verra au prochain numéro. Bye.